Fidèles internautes du monde entier, vous qui avez l'habitude de nous suivre de partout dans le monde, je vous salue, je vous dis bonjour et bonsoir en même temps. Selon l'heure à laquelle vous allez me capter, vraiment, esengo mingi, parce que vous avez vu que vous avez branché bolandaka site na biso Congo Direct TV officiel. Il y a réalisateur noble 500 mégapixels, Arnaud Donfou, qui est mon boss. Et le monde équipe technique, mobima oyo esimbaka esalaka ke bolanda ba image na biso ya bien. Voilà, humble servante na bino ye Sandrine Mongoza, la valeur de la presse congolaise na cadre ya mosala kaka aza quelque part na ville ya Kinshasa, aye koluka ba information nde bolingaka nde makambo ezalaka toujours na site mpe esengaka yango makambo mosusu ekotaka yango ba innovation, makambo oyo selon catégorie ya moto na moto oyo aza na besoin ya kolanda. Toyambaka ba musicien, ba comédien, tosalaka toutes sortes makambo. Et puis lelo topensaki mpe na bato balingi spiritualité, balingi makambo etali bamakambo bacomprenaka te, babiloko moko eza ba phénomène moko boye. Donc bato baza plus intéressé nde bakosepela vraiment na émission oyo, mpe bato bamonaka yango kezalaka ta mosusu vrai te, grâce ta mosusu émission oyo esalaka bakóma na bamakambo oyo ba question na bango baseposaka. Voilà que toza na commune moko quelconque na ville ya Kinshasa, tokotrouve maître Rouge Rouge. Lelo nde tokosola na ye makambo etali mosala na ye. Bato bayebi, basi balanda ye na ba internet, balanda ye na ba site mosusu ya bandeko na biso mosusu, mpe lelo bakozala bakozwa privilège ya koyamba ye, ya kolanda ye na site na biso Congo Direct TV officiel. Voilà, na salut invité na ngai, bonjour. Bonjour. Sandrine, eh, bonjour maître Rouge Rouge. Salut. Boni no santé? Oui, santé, c'est bon. Yeah, très bien. Vraiment, maître, totamboli, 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 toluki adresse, tobaluki, baluki, baluki ti toyo omona. Vraiment esalinga plaisir. Ndenge nini mosala ezokende, ndenge nini? Mosala ezokende bien makasi, ezokende bien na ngolu ya bakoko, mosala ezokende malamu. Yeah. Voilà, maître, obotamaka différence nani ezala entre spiritualiste? Yo nano oza nani? Obengamaka nano nani? Je réponds au nom de supérieur maître Rouge Rouge, naza guide spirituel. Donc, naza basé na makambo etali spiritualité. Donc, c'est ça. Guide spirituel elingi koloba nini? Donc, moto oyo yo, bon, en fait, je sais pas soki nakolimbola yango vraiment ndenge nini na lingala ya, excuse ya. Donc, guide elingi kolakisa mokambi. Donc, mokambi oyo yo azomema bato na makambo etali bonzambe, donc mabombami quoi. Donc c'est ça nde babengi guide spirituel. Guide spirituel na makambo etali bonzambe to makambo etali bakoko? Mais bakoko, nani akeli bango? Ezali Nzambe, n'est-ce pas? Nani akeli nga na yo? Ezali Nzambe, c'est ça. Donc c'est que guide spirituel na ba pasteur, ba prophète boza différent te, mpo bino nyonso botalisaka bamakambo ya bonzambe, eza boza ndenge moko? Bon, en fait, toza ndenge moko te. Pourquoi? Parce que ba pouvoir ekeseni. Donc, différence na biso na kati yango wana, yeah. Eza juste kaka différence kaka ya moto ekesenisi bino. Sikoyo yo différence différent, mpo ba pasteur bautiliser ata mosusu bakombo ya Jésus, ya Nzambe. Sikoyo yo ntongo ozo kosalaki guide na yo, utilisaka kombo nani? Na utilisaka nkombo ya Nzambe oyo akela likolo na se e na bakili na ye mosusu oyo biso tomonaka te. Yo soki oza na privilège ya komona babiloko biso tomonaka te wana, biloko yango ndeti nini oyo biso tozomona te? Nti nga boye nomwana kaka nini, tovandi boye, namoni grâce yo, namoni ndeko naso avandi na ngai na siko. Biloko nini mosusu eza likolo biso tokomona oyo tozomona te? Yo siko en tant que guide mosusu ozomona yango? Bon, ezali oyo tobengi monde substyle, donc c'est-à-dire monde des esprits, monde astral, et oyo peut-être yo oza na capacité te ya komona yango, ya kos'intégrer na kati. Donc, ngai naza na facilité ya komona yango et puis na kosolola na ba antiquité oyo bazwami na kati ya monde wana. Donc, c'est un peu ça. Voilà, ntango otanga nkombo antiquité, namoni déjà ba ancêtre. Donc yo oza na possibilité mpe ya kosolola na bato mo bakufa deya kala, bato ya kala wana, bakoko mo boye, ota mosusu namona te, so na besoin namoni, na omoni? Oui, oza na capacité ya komona ye mingimingi te, mais ya kosolola na ye, parce que komona ye eza nango possible, mais ezali mwa mpasi. Donc ezali mwa mpasi mpona kosunga yo mpona kokima mwa bamabe moko boye okoki koyela peut-être à la longue na vie ya kosala apparition, kofaire apparaître un antiquité, koko, ancêtre moko boye, e omona ye boye, eza vraiment malamu mingimingi te. Voilà, et vu mpe lisusu ya âge nano oza nango, oza trop jeune, omoni ke À la longue na vie ekocréer oyo bamakambo moko ya bien te. Okoki nde kosolola na ye, na kotya na contact na ancêtre koko na yo. Okoki kosolola na ye ndenge ozosolola na nga, mais ozomona ye te. Okoki peut-être kozwa message na ye à travers rêve et à travers moto mosusu. Donc c'est un peu ça. Sikoyo ndenge olobi, mpo na kati ya makambo wana, no baquestion déjà eza deja ebele oyo tofama tokozwa temps solola. Ndenge oza guide, elingi mpe ke okoki mpe koinitier motu mpe ye mpe akomi mpe na position wana? Oui, eza possible na koorienter moto to mpe koinitier ye de façon ke non, ye mpe akóma na connaissance na makambo oyo etali spiritualité, mabombami oyo moto nyonso tu te na mokili ayebi. Eza possible. Eza possible na ezalaka na certain âge moko boyoke, soki moto akomi na âge wana nde aza na possibilité wana, to eza kaka n'importe quel âge, mais c'est kaka concentration na yo na ndenge ozweli bacours, baformation na yo, ndoko okóma na niveau? En fait, mpona moto azala initié, ezosenga âge te, parce que dès le bas âge, babiso oyo tozwi bapouvoir oyo toza nango lelo, ekipaki âge te. Alors ezodépend nango kaka na vie ya moto et puis na kolinga eloko wana, bakoinitier, ça ne dérange pas. Yo osali combien d'années na mosala oyo? Bon, nabandi makambo oyo depuis 1999, 2000 ans nde nabandi osala mosala oyo. 2000 ans déjà, ti lelo eza 19 ans. Oh là là, donc oza na expérience ya makasi. À part ki guide, oza na bamakambo mosusu osala tel que bato nde basepela na bango, azali na bambongo ebele, ya koma na mbongo ebele, avandi boye, azwi na ye, asali mwa eloko moko boye, papapapapa, mbongo ye nango, to facilité moko boye ya kozwa eloko yo mpo osala yango? Bon, en dehors ya spiritualité, naza na baaffaire na ngai mosusu privé oyo nasalaka, et donc oyo eza un peu confidentiel quoi. Donc oyo tokoki kopanza nteke nango boye te. Donc c'est ça. Voilà. Toujours ce qu'on a spiritualité. J'espère que Teddy m'a dit 10 000 euros, c'est quoi? Azo comprendre ma comment mettre rouge rouge. Azo azo solo là, le beza guide spirituel, voilà. Guide spirituel. Natalaka émission moko elekaka et si je me trompe pas, eza na bablo ba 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 décodeur na tout ça total là. Ah, namona mundele moko boye asala pe kama makambo bino bosala wana, ye quelque chose so mona ye déjà, ye asololi, basololi na ancêtre et tout. Ezala na inconvénient te ke koko wana mpe akoti na kati, soki akoloba atikali mpe bongo libela? Bon, wana, bon, nayebi te question wana soki ekosunga batéléspectateur, peut-être ba retenir quelque chose là, je sais pas. Na osepela mingi tofongola entre parenthèses na makambo etali protection divine contre le VIH sida, eza malamu mingi. Voilà. Na so balandi na biso oyo bazwa nanga de partout dans le monde, voilà que solution monani na protection contre VIH. Donc soki eza ke olingi oniata likolo place ya mabe, oza na moyen moko boye, maître azomeka koexpliquer biso yango ndeni esepasaka ke okoki kokima mosika nango. Voilà, maître, tofungola yango mpenza po ekozala très capital. Esepasaka? Eloko babengi protection divine contre le VIH sida ezali nini? Eza na ba ezali ndenge outi koloba, komibatela ndenge bato mosusu bautilisaka babiloko oyo babenga bapréservatif avant ke ya passe rapport sexuel. Mais na makambo ya spiritualité oyo ngai naye kokuta yango, nga mpe na osalela yango, na opesa mpe na bato oyo nga mpe na un jour na kotika yango, oyo mpe bakoyaka bakokuta yango, bango mpe bakosalela yango bato. Donc au lieu outiliser comment dirais-je, utiliser préservatif, eza na barituel oyo ya protection contre maladie nyonso to eza transmissible lokola sida, lokola bainfection, tout consort. Alors eza na baindice oyo napesaka, baindice lokola nini? Okoki kokutana na mwasi moko aza na maladie ya sida. Le fait bokomi pembeni mpona kosala rapport sexuel na ye, okoki kozwa indice ya kokóma paralysé na pied gauche na yo. Olandi? Donc c'est-à-dire lokolo ya gauche ezosala lisusu te. Automatiquement conscience na yo ekorappeler yo ke non, moto oyo oza na ye aza na maladie, donc il faut pas kopasser na ye rapport sexuel. Et en dehors de ça, basigne ezali, baindice ezali ebele oyo topesaka. E pénis na yo mpe mobali ekoki kotelema te, mwasi mpe okoki kozala na consentement te envers conjoint na yo oyo bozali na ye. Donc automatiquement il faut ozonga moto mpona oyeba kino moto naza na ye aza na maladi na kati ya nzoto na ye. Alors ezali makambo oyo oyo soki obi otala même na Afrique, précisément na mboka na biso Congo, eza na baministre oyo baleka, eza na badéputé oyo baleka, bagrand homme d'affaires oyo baleka, bamusicien minene oyo baleka. Nandimi te ke soki otangelanga moko, peut-être mibale, soit misato oyo oyebiki akufa na maladie ya sida, je ne pense pas. Mais bazali bacoureur de Japon, bazali bandumba ya makasi, bamusicien na biso et même bahomme politique na biso, mais batombaka na bapiège wana te. Pourquoi? Parce que eza parmi baénergie, baforce oyo babombami nango na kati oyo. Parmi bango mpe ebele bazwa babiloko wana epa na ngai. Alors nasala mpe mwa rappel moke na bamusicien ya, comment, ya Congo na biso oyo bazobima sikoyo. Il faut baprofiter e na kolanda peut-être émission oyo, ata epa na nga te, ata epa guide mosusu, epa mystérieux maître mosusu oyo aza makasi, aza vraiment du domaine, azali logique, aza véridique na makambo yango. Bakende baluka bayeba ndenge nini il faut kosala mpona se protéger spirituellement contre le VIH sida ou soit infection eza transmissible na nzela ya rapport sexuel. Donc mingi bamusicien, mingi bapetit, bamasa mingi mpe oyo baza sikoyo, baza nano na bapouvoir wana te. Alors baoniata se nde il faut ba et voilà, il faut baluka yango. Nalobi soki bakozwa opportunité ya kolanda émission oyo, baluka basala yango, ata epa na nga te, et même soki babureau na bango oyo baza partout dans le monde balanda émission, baluka ba baapprendre bango yango, ba se prévenir aussitôt est possible. Donc c'est un peu ça. Maître, bien parlé, mais utiliser terme moko vraiment bien, terme moko véridique. Donc voilà, bah maître ne wa ndeko na yo ba koma ebele ba escroc et koma, donc ba koma tellement tant que ba koma na ko banga komi pesa so pa mutu. Parce que wana eza makambo boye te ya sentiment ya jeté ntango bi komipesi bongo maître moko bo a aider yo, eza facile te. Donc faut kutana motu moko aza vraiment moto assure. Alors bolanda ba mike mike, lokuta lokuta te, hein, hein. Maître ye azali, akopesa numéro na ye, soit boluki mpe nga dans l'accès direct oki pa maître mpo ozwa babenga yango ni formation. Initiation. Initiation. Voilà. Ozwa résultat, ozwa solution na ba différentes sortes de problèmes oza nango. J'en profite aussi pour donner les numéros. Numéro na ngai ya contact ya WhatsApp eza plus 243 89 27 79 518, plus 243 89 27 79 518. J'en profite aussi ya koloba na bato ba s'abonner massivement na chaîne YouTube na biso na kombo ya Monde Spirituel TV. Voilà, ouais, directement, akutani na maître supérieur rouge rouge, voilà. Wana moni mon vieux Moussa Michel, chef d'entreprise, na moni sous maboke mopesa globe terrestre ya Evreux, bambo tebele place Bozali, voilà. Tozo évoluer malembe malembe na maître supérieur rouge rouge, voilà. Nga vraiment personnellement bana botami na oka kaka spirituel spirit bien bon spiritualité na mona oka na ndenge mabe, ndenge nayokela yango kezalaka eloko moko boye fo eboma mutu, mutu akufa, mutu akoma liboma, mutu akoma biloko moko boye, bagenre wana, babiloko moko boye kaka oyo ebangisaka kaka. Parce que koloba ni par rapport nango? Bon, en fait, na kati ya spiritualité, ndenge Nzambe asali mokili na ye, asali likolo, asali na se, asali mabe mpe asali malamu, eza ndenge moko na spiritualité. Na kati ya spiritualité, baforce maléfique ezali na baforce positive mpe ezali. Alors neti makambo ozoloba ya liboma wana existaka na kati ya makambo oyo, et puis kufa mpe existaka. Alors ezodépendre siko na orientation ya guide na yo. Ah bon, voilà, ça dépend mpe ya baguide, hein? Ya, ezodépendre siko na orientation ya guide na yo. Soki guide na yo aoriente yo na ndenge esengeli, okotrouve fute, okokufa mpe te na kati ya makambo yango. Mais soki ye aoriente yo mal, nde okomona ke okozala pembeni ya choc et retour, et puis il faut s'attendre toujours nango. Donc c'est ça. Soki mpona koyeba un bon guide, guide oyo aza malamu, oyo azoloba vérité, soki okopesa ata bato ata mwa babiloko moko to mibale ke motu so akutani na guide moko boye, guide anga akene boye, akene boye, ayebaka aza ya faux. Ok, bon, koyeba koyeba ba, ba faux maître eh, okoyeba bango na misala et en dehors non ya misala, okoyeba bango lisusu na ba à propos na bango. Donc c'est à dire ntango alobi na a mpona koconvaincre yo, peut-être oapproche ye. Ntango alobi no a, ntango okoapproche, okomona a wana ozala lisusu te, ekoma b. Eza na mission moko batindelaki nga ya YouTube, batindeli nga lien. Maître moko aza na porte monnaie magique, azwi yango, asali prière, papapapapapapa, en fait après afongoli, abimisi mbongo na kati. Neti babiloko moko ya ndenge wana eza bien te. Eza parmi babiloko oyo ke bato mpo base réveiller, bayeba ke eza faux et archi faux. Naote kopase émission moko awa mpona otalisa porte-monnaie angélique et puis na porte-monnaie magique. Et porte-monnaie, lokola porte-monnaie magique, okoki kosimba yango te na maboko, osala prière ou soit bainvocation na yo, après ebimisa mbongo na kati. Non, wana bobenga yango porte-monnaie magique te. Bon, peut-être mosusu bango bazoyeba te mo nini bakoemploye na eloko baza koutiliser. Peut-être omoni, le fait déjà kosala acte ya ndenge wana, ça montre déjà ke oza lokuta, parce que porte-monnaie magique, ntango epesaka effet nango, moto amonaka te. Olandi? Donc eza lokola god na yo obombi quelque part. Ntango oza na besoin ya eloko, oyebi ke non, chaque 6 heures ou soit 4 heures, montant boye ebimaka. Okei, ozwi yango, ozwi mbongo na kati, ozwi eloko wana, ozongisi esika yango ezalaka. Alors porte-monnaie magique, okoleka nango te na bilili boye, osimbi yango, ofongoli, osali prière, obimisi mbongo na kati. Non, wana eza kimene ki escroquerie. Neti maître, s'il vous plaît, na kati te, fidèle internaute, bolimbisa nano mpona seki nanu. Bamosusu baportefeuille mosusu ekomi o moninga azosouffrir naye na boutique na ye, amona mpasi, yo olengi na portefeuille no eyebi mbongo bato wana, portefeuille malamu wana. Wana eza wana babengaka yango voleur de voleur. Eza babiloko oyo, bon, existe bamakambo oyo tuna yango, nalobaloba yango déjà trop na baémission. Bon, voleur de voleur ezali. Donc c'est à dire, par exemple, nakoki kozala na naza na papier na nga boye, tozwi, bon, en fait nalobi papier mais eza mbongo. Par exemple, mbongo eza identique, donc c'est à dire eza 2 50 $, 50 $. Par exemple, nasali baprière na nga na 2 50 $ wana, nazwi 50 $ moko, nakei na supermarché, nasombi provision, naye nango. Alors nazwa 50 $ mosusu etikali, nakoti yango na kati ya boîte magique na nga, nasali lisusu baincantation na nga. Alors 50 $ oyo ekendaki ekobenda mbongo tu oyo esika yango efandaki, eye na kati ya boîte magique na nga. Donc na guichet wana ya boutique wana. Voilà, c'est ça. Donc wana babengaka yango voleur de voleur. Olandi? Donc baesprit, badémon, soit baesprit, bagénie transporteur, bakei, bazwi oyo oyo ya bango na oyo oyo bakokuta kuna tu bayeli yo yango. Voilà, donc ce sont des réalités qui existent. Mais kosala acte wana, neti par exemple na bilili boye, so moto aye asali yango, eza lokuta, parce que ntango ye génie transporteur akokende kosala mosala, moto amona ye te. Sikoyo wana na kati oyo te lisusu, mpona pour plus de précision, ntango olobi eza lokuta, mais moto asala yango boye, biso neti nga présentement navandi boye, moto moko aza, tolobaki aza moto moko ya lokuta, par exemple aosala yango na miso na nga, afungoli mpenza portefeuille, abimisi mpenza mbongo mpe bimi na miso na nga, or ezalaki te. Siko lokuta yango na sens nini? Akopesa motu eloko ya malamu te to oyo azosala wana eza lokuta? Parce que nga na miso na nga nazomonaka eza vrai. Bon, en fait yo okomona yango eza vrai, po bato mosusu basalaka babiloko wana, omoni, aza na vraiment na pouvoir te comme il faut, mais akozala na mwa kisi na ye moke, ya mosusu ya mwa domination, ya mosusu mwa ya aveuglement. Ocomprendre? Adomine oyo, aveugle yo, ye asali aventure na ye. Parce que motu po asala, azwa temps ya koescroquer bato, kosala aventure ndenge wana, c'est que aza na mwa eloko moko boye ya moke. Mais au lieu ke akende akolisa yango, approfondir yango, ye te, ye sikoyo abandi kokotisa ki escroquerie na kati. Donc alors nakoloba na batéléspectateur oyo bazolanda biso, je réponds au nom du supérieur maître Rouge Rouge, un guide spirituel, un mystérieux, un vrai mystérieux, un vrai mystérieux. Je suis un mystérieux, un vrai. Je le dis et je le confirme que je suis un vrai mystérieux. Oyo ayebi, ayebi, oyo ayebi te, aluka ayeba. Alors, naza wana pona kosala mosala nyonso surtout oyo etali spiritualité et ezala maladie lokola ba diabète, comment ko, parce que naza mpe guérisseur, nako Ah bon? Nako invite même na bureau oya ozwa mpe baimage mpo kala te tozoko naza koinaugurer esika okoya ozwa mpe mwa baimage kuna, ekozala malamu mingi. Donc maladie nyonso to ezodéranger moto oyo etali spiritualité ou pas, n'hésitez pas à me contacter. Naza wana mpona bino. Numéro eza plus 243 et 89 27 79 518, numéro na nga WhatsApp yango wana. Donc nasalaka nyonso sauf rien. Là, je vous assure que nyonso et oyo nyonso tu ye kodéranger comme motuna, numéro na nga WhatsApp yango wana, kobenga et tokosola. Donc c'est ça. Succès mpo opesaka bato basuccès, biloko bagenre wana opesaka? Ouais, nasalaka nyonso, nalobi bien, nasalaka nyonso. Basuccès ozoloba, bature client na commerce, mobali mo boye basi balingaka te mpo bazali mibali batula bazali. Ouais. Kitoko, vrai chéri, batalaka ye te. Ouais, donc il faut kobenga, koya kosolola et puis nyonso to ekoleka na bien. Yo mwasi, mibali baboyaka boyaka o kaka odivorçaka pamba pamba, otrouva yango normal. Mama, eza normal, eza normal te. Il faut mona maître, maître orienté pour que ozwa solution. Et mêmement yo moko mpe mobali. Et je pense à la prochaine émission tokomeka un peu korelever sujet ya mari de nuit et puis na femme de nuit. Eza na bandeko na biso ebele na poto oyo bazosouffrir nango makasi. Baséparation mingi, badivorce mingi ezosalama na bacouple, eza sur base de ça, comprendre, parce que yo moto ozali en communion na femme de nuit soit na mari de nuit, yebango ke relation ya mokili na biso esimba te. Atosali 20 ans, atosali 30 ans, ça finira toujours par koboyana, kose séparer. Donc c'est un peu ça. Otravaille un peu match? Nasalaka nyonso sauf rien. Sauf rien, voilà. Wana vraiment eza tolobi bien déjà, asalaka nyonso sauf rien, mais na ndenge sikoyo ya bien, na ndenge escroquerie te, na ndenge lokuta te, na ndenge solo. Voilà, tant la valeur alobi likambo, bozalaka sûr mpo numéro na ngo ezalaka da na mitu na bino. Voilà. Tokoki koyeba, maître supérieur rouge rouge asali 19 ans na mosala wana, me banda ndenge nini nakóma na mosala yango? Eloko nini alalaki, alotaki, batikelaki ye to afungolaki balivre mo boye nde ezalaka o okuti livre mo boye pa okoti otali boye mo edinisi yo sans kolinga, tozalisa me ndeni? Bon, je suis musulman, je suis musulman. Nabandaki kosambela nanu mingi mingi makasi vraiment na kati ya islam. Et après ça, nayi kozwa mama abotinga, ayaki kozwa visite ya ange gardien na nga et ye nde ayaki koapprendre ye ke mwana na yo na posa omona ye. Mama alobaki naza te e ayaki kobousculer mama par force. Akoti na ndako, ayaki kokende na chambre esika nalalaki e abandi kopola nga drap moko ya pembe azalaki nango wana. Mama aboti nga, meta bakoto que j'ai sali de loin. Ale, mama alobi ke ntango abandi kopopola ngai yango, un temps aye kokota kati na nga. Ntango akoti kati na nga, mama aye kosutuka na pongi. Ntango asutuki na pongi, aye kolamusa nga na chambre, arelater nga masolo wana. Alors, et subitement comme ça, nakoma lisusu na mwa bapouvoir moko boye oyo nga moko na banda comprendre te yango ndenge ebandaki kose manifester. Donc voilà, na wana nde makambo eyaki kotomboka moto. Mama mpe aza musulmane? Non, mama na nga aza chrétienne. Namoni ezalaki mpasi e mama vandika baloti ange gardien na ye, mama aconvaincre mama ye mo. Donc yo kuta ozali na difficulté te mpo baparent nde ezalaki parent, mwana asali likambo, baparent bando okangaka okalekale oti akiti na mpa mama. Problème ezalaki nazalaki na badifficulté te. Pourquoi? Nayebaki déjà nini kosala pour que bango batianga à l'aise. Nayebaki nini nakosambela, nini nakotanga, nkombo nini nakoki koloba pour que bango batianga à l'aise. Donc nabotami na pouvoir, nakufa na pouvoir, c'est ça. Ntongo ebanda esika osika wana, ntongo ekoti yo wana, babilo ya mike mike nini avant omesana? Parce que eza question d'habitude. Avant, ntongo okondo, babilo ya mike mike bande kosala nano avant wana na bo jeune âge na wana, ezalaki par exemple nini? Ezalaki mingi makambo etali domination et puis na makambo etali bolingo, retour d'affection amoureuse. Donc ti lelo naka makasi na osangisa mwasi na mobali oyo bakabwani. Oyo na si mwasi aboya kote wana, aza sûr nango, maître? Bon, mwasi aboyaka nga te, c'est trop dire, mais nazalaka vraiment nde mingi na mambo ya basi te. Je pense que oza esika yango, nayebi te so omoni nani awa. Koza ye ntaki mosala ya mo ya olamba. Nga vraiment, makambo ya basi na sedonaka nango vraiment beaucoup plus te. Oza quand même na vie normale, mwasi azali, bana? Non, ouais, bon, en fait mwasi azali, aza, bon, en fait aza te pour le moment. Okoma okota na vie privée nanga, attention. Te, tomona te ke aza mystérieux ya mabe. Azala na mwasi na bana na nyonso to asala mosala bien. Mwasi azali, bana bazali, mais baza te, baza na voyage, donc c'est ça. Ok, donc wana bozwi réponse. Bomoni kaza nini, homme normal aza na ye, soki ndenge nini te, aza motu lokola biso, surtout nde tozalaka, mais aza kaka na bapouvoir ndenge ye moko awati koexpliquer yango. Voilà, nous sommes à la fin de cette émission. On apesa maître Rouge mot de la fin apesa et puis on finit l'émission. Oui, merci, merci, merci mingi na batéléspectateur bino tu bolandi biso. Bohésite te na kobenga guide na bino, maître na bino. Baoyo ya nga oyo bayebi déjà maître na bango, guide na bango bazali. Oyo mpe bayebi te, na nasolaka na nga bien, mais nalingaka nde logique na respect te, na respect plutôt. Bino borespecte nga, nga mpe na respecte bino. Donc nakoprofite mpe nakosala rappel moke na baye oyo baza libanda ya mboka. Eza na maître moko oyo oyo il fallait napesa message na ye na nkombo ya Die Edingwe. Donc il faut à continuer mingi lisusu koaugmenter bapouvoir spirituel na ye. Et puis il faut atika eloko moko oyo ezolinga ekitisa pouvoir na ye. Mais c'est un grand maître, hein? Ah bon? Ah, qu'on a comprendre que tu es besoin ba ba guerre d'esprit te entre ba maître, entre Non, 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 nazwaki message na ye, nazwaki message na ye depuis sanctuaire, parce que azali maître ndenge bayebisaki nga na kati ya sanctuaire que c'est un maître, c'est un guide spirituel aussi. Mais soki olanda émission, aprofite mpe kozwa numéro na nga e oza malamu mingi. Baoyo mpe peut-être bayebi ye, yo mpe je pense que oyebi ye quand même. Ouais, nayebi ye na nkombo mpe kaka, personnellement te. Ya, donc Die Edingwe, napesi message na Die Edingwe, aluka augmenter lisusu bapouvoir na ye, ekomi kokita mwa moke. Soki akobenga ngai, ozala malamu na oyebisa ye pourquoi ekomi kokita mwa moke via message oyo euti na directive. Merci. Voilà, le message est passé. Bien sûr que topesi message pe ba ono surtout baza ba faux guide, donc bazo pumbwa déjà, bazo longwa na nzela po mamba vérité. Voilà, nous sommes à la fin de cette émission. Je remercie tous ceux qui nous ont suivis de partout dans le monde. Équipe na nga mobimba, grâce à Massamba, grâce Massamba, Namoni Bunker, Hervé Chinois Noir. Là, je vois mon vieux de tous les jours, de tous les temps. Il y a R, surtout il y a ma solo, il y a bien la petite sœur Naé, réalisateur noble, mon boss que je respecte beaucoup, Arnaud Denvouma, 500 mégapixels, le réalisateur noble. Voilà, bato surtout bazo de partout le monde. On a aimé les waba, bambote ebele, bato mosusu bakombo ezokimakima. Voilà, je vois encore Kamale lutuma bien ke na minute ozwi otyenga mwa bloc po yebi ke wana masolo alaka na nga, mais kofili nango te. Tokomona très très prochainement. Et puis noyesa bainternet, surtout que dans combien de jours, dans les 30, dans 9 jours, c'est mon anniversaire. Dans anniversaire na nga, le 8 avril, lundi oyo te, lundi oyo kuna moi vidéo, moi message, moi esalaka moi bien. Voilà, ya bino ye yo humble servante na bino, Sandrine Mongoza, la valeur de la presse congolaise au service de la nation. Tomonani très prochainement, bye.